Video Kinshasa. Video Kinshasa. Oh, kombo na ngai naza Ndaya Kabongo, mama Rosette. Naza mama prophetesse. Naza pasteur te, mwasi ya Yesu. Nafandaka na Maluku na Mota 27. Bon, Nzambe atalisaki nga boye tango a visite ngai, alobi mabe eleki mingi, batu balingi ka science occulte, batu balingi ka bundoki, na bana na ngai baboyi ngai mokeli na bango, balingi kaka Satan. Yango ayebisi ngai ke boye trop c'est trop. Nabetami sete ya buzo ya buzoba. Ba pasteurs oyo baza na science occulte ba ba prophètes hein ba yembi surtout likambo ya basali ya Nzambe aleli mayi etangi na misu baboyi ngai nazo boma bango na mopa na mopanga yango okomona mopanga na likolo mopanga wana alakisi ngai eza boye. Na dessinaka yango banda kala na 2015 nazo boma monde entier mokili mobimba ezo kufa jamais nga nako sala musala ya buzoba te satan azui 90 pourcentage nga nazui 10 mokili mobimba kindoki na kindoki Sikoyo akoboma mokili ndenge nini? Akoboma mokili na liwa ya brusquement. Eloko bomonaki ebimaki, boloba sanza, boloba moyi, eza mopanga. Alobaki yango 2015, eza ka pona Kinshasa te. Likambo eza Mbuji Mayi, e, poto, Lubumbashi. Balanda bien. Ti abimisi mopanga oyo, ba savants bayebi yango te. Eloko na bino babengaka nini o? Nga na tanga te yesu alokoti mwasi atanga te santeliti ah botuna bango ekangaka makambo eh botuna bango so bayebaki yango. Video Kinshasa. Video Kinshasa.